Mida, maman, n'aie pas na yo. Pauvre ma, ma tchère pour na salarando, n'a n'a gote. Dehon n'aie pas na yo. O satana y logo moa gito gote to. Bon, na za penza perdi. Na zoze la kaka, na che mou konji. E demare, na mona tato ni gere, a y lepso rando, na gozu lango. Te, a gozu lango bisigari, me bon. O bie goza, to na za perdi mida. O gota li sangata, ah. Ta mousu pena epa na opambe. Ah, ngai, papa robot. C'est mon conjoint qui n'a le bandit de l'autre côté. Chargeta qui coule de l'autre côté. N'a qu'un Facebook, y'a Karine Mokonzi. Ah, ah. N'a monika ba vidéo. N'a moni ba komi. Mama Bokilo. Mama Bokilo. Boke negabino moko. Natali, oh. N'a qu'un si Karine Mokonzi, azulak sa zemi. Natali, arrêtez tant que n'allez pas. Yango mida, en tout cas, gai papa robot, maïle yali, et sou kite. Mais n'a zo konte na yo. Te, na yena natala yo. Ko konte no, wana se trolli. N'a zo konte na jayel. Mais yo, na yepo na yebi, yo zanga ge logote. Yo za la sigalte. Yo za lo kola, la frumi. Eh, la cigale et la fromi, il y a le col la fromi. Ozanga ba damage te, eh, mida. Ndegenin, bete langata moko. Mais le to fingi bela, lobi to fingi, vina pse zaka ma finga kaka. Ambo. Ma finga, pa ma finga lo mzute. D'accord. Eh, Mikolo to sa babi miso to yabi indikatif, kaka po pupo la bino ba komede bandoki. Ah, to pupo la bango, bon, to otaras. Kome mbabiso. Awa mukamate zala rate na poto. Oui, ça c'est vrai. Eh, mukobo ya poto tokute na njato beta ni penza. Ah, wana bino ya antu basi. Pase ngape, ngape, nga za muta kande na zaka bie. Ah, bon, ok. Me soko yeli nga na bitumba, onko eh. Santiri ya ya, li bele tika la na mwoko na nga. Paske na rape matata na zaka mulai, eh. Na kosote, lo zape ka mulai loko anga, eh. Poso zape ya mkuse bie nga na likyo na mulai ya, eh. Omona ngo. Attends, ça m'a dit, tout la tali, tout le on a appelé ma tata na bitumba. Tout le monde, ma colo poussière est poto, oye, pour l'oukangato, mouni qui toko. Toko, pouna qui toko, moi, moi, ça t'a mon con, on a cété, toko, bêta, qui toko. Toko, bêta, no to yo, quel link, toko, bêta, la peine à matelio, la baise yo. La matelio, peine à bitumba, peine à bêta, la bêta, l'embina. Besoin à Fibio, ma belle, na se na nando vandu ne na matelo na ni kayo na Fibio na ma belle pour la tête la tobe esprit na yo mama e to bi mi chanka yelewe poa mi notisu mpote ba papa ba mama bandeko mpote barando na barandonet mpote batoyo balinga karando na ba oyo balinga karando te mpote ba jeune garçon na ba jeune fille mpote bwana mike na ba bébé mpote ba sainte Anwarite sainte Thérèse sainte Ingrid Kabongo. Mais le loto fingi bela, lobi to fingi, vina pse zaka ma finga kaka. Ambo. Ma finga, pa ma finga lo mzute. D'accord. Eh, Mikolo to sa babi miso to yabi indikatif, kaka po pupo la bino ba komede bandoki. Ah, to pupo la bango, bon, to otaras. Kome mbabiso. Bako le mbabiso. Awa mukamate zala rate na poto. Oui, ça c'est vrai. Eh, mukobo ya poto to kute na njato beta ni penza. Ah, wana bino ya antu basi. Pase ngape, ngape, nga za muta kande na zaka bie. Ah, bon, ok. Me soko yeli nga na bitumba, onko eh. Santir ya ya, li bele tika la na mwoko na nga. Paske na rape matata na zaka mulai, eh. Na kosote, lo zape ka mulai loko anga, eh. Poso zape ya mkuse bie nga na likyo na mulai ya ya, omona ngo. Ato za mulai no sa tu data li muto le tika nga muno na ape ma tata na bitumba. Toko kunda bila ombe makolo pusera e poto oye ko luka nga to mundi kitoko. Toko kunda kitoko nga mwa mwa sa tanga mkongo na sete toko beta a kitoko.
Toko beta na oto yoke lengi. Na mama to. Beta na peana matelio na beze yo. Na matelio peana bitumba. Pe na beti na beti o lembi na bezo na fibio mabele na sena na nende ofandi yo. Ne na matelio na onika yo na fibio na mabele. Kona la tuke na tobe esprit na yo. Mama e, tobi misha unka. Epo na wotu espe na minotisu. Ah, téléspectateurs, la chaîne a tout capa na binopé a yebi. Makambozali bouleversé. Bozapé na attente. Mais eloko nga la kokoloba, bozala calme. Bon, nga mokopé na zala calme. Donc, na za calme. Te sinote, blague à part, bozala calme. Karine Mokonz, la parole, faut que ça ait confiance. Parce que pour nous avoir éloqué bien à nos réseaux sociaux, en tout cas, Karine Mokonz, Kage, à sa maman réseaux sociaux, à sa paix à théorité, à sa lia pratique, à sa lia icône, il y a théorité, il y a média, mais il y a pratique. Tant que nous avons à sa lia icône, il y a média, tiens, naba marie, naba mamie lela. Nandenga blague, nandenga solo. Média ezagagate, oyoyo. Internet, média égal. Naba journaliste, mondouana tout, non? Alors, Karine Mokonz, azala la télévision, azala. Pendant une année, oui. Ma bêta fimbo. Koleka batou, azala 10 ans. Donc, en bref, nalina lo baboy. Toza la kaga na calme. Toze la réunion, mais koze la réunion pe. Yangonde mte ko tinda na shemo konzi. E lo koze la te. Bandeko na ebi na shemo konzi na shi en rita officiel e pasaka nango pe 10 jours. E lo ke kotite na ebi. Me wana. Toyokaka makambo toka kite na video ya suka ya Karine Mokonz la bara bon elle mission ya président Tony Guéret ok alors Karine Mokonz la baronne a bengi pa lobi alors banda lobaki ka papa robo en tout cas na tche makambango mbala moko na pratique, mbala moko na demare. Ton koloba Karine alobaki, na ketala batuana te, na kekipepe loko moko te, alors, siko na okipe ni. Atabino mo, na okipe kaka, se mo konzi, na se enriete officiel, moko te. Na goke na ba chen o elobe la Karine Mokonz. Me bo, ba oloba ni siko. Poku loba la barona lobi bongo, o a la baron, yangonde ezali loba no. O konter o bat nyoso pe ba otale la. Me bo, en tout cas, nga reka po na kalme bino. Bo kalme, nebi ke bo kalme te. Na tuna pe. Bo si bo che makambango a pratique, ou bien bo zozela. La barona kota renyo, si ma bo cha makambango a pratique. Non. Ya o kende kota lagate, bo te la pratique deja. Ata ba koti renyo, titan ba obima. Ya o kende kota laga, ba tu moso soute, o karandengi la barona lobaki, ezali. Ou on a déjà et ça marche. Et le bon m'appelle l'autre et le bon m'appelle l'autre. Mais c'est quoi le tour? Et ça lui pense à photo zango. Denga papa robo na zui. Au sérieux, non? Donga papa robo na salaga. Chaque jour, ma mission. Alors, ma inspiration na makamo moussous. Inspiration, yanga mou, yabangote. Yabatouanate. Mais bon. Deka la barona lobaki. Tango utala, oebi
okopesa tango kozongisa bango boye alors il n'y a fait la force oya bango eko continue yangwana bino ikamba kotala tina moko te tout d'abord na mukola lelo est-ce que bozangi bisika ya kotala ya te essai de panama yali hein azawana azope bayuma akotsa bango madusu mida la tailo elenki moi sa moulai bon ya mukuse pe ali o pale ki mida na go neti jeli sho jeli sho boko itala pe ali do to zali na bato akotala to koti na TikTok bazali ba Maria Tumba ba Jenny Makokonzoni ba Daddy Michel ba Kimberly ba kombo ebele en tout cas bobosa na Mervin pete azakuna mikolo nana bimite metango koya en tout cas boko sepela surtout ba obolingarando boko sepela pour Mervin en tout cas atozana 10,000 abonnés okotosae potanga ko popula yo en tout cas yo moko kondima oya zali mama député ndenge pa boti akokoma mama ministre bon bandeko namoni makambo ge itokwa en plus Israel sabetia saningisi na tali kota ise bachejel wana na koti na mnute na tali kaga na ordinateur obeti kawe pa tous les vidéos bimino et tanda mawada osomo na foto ajeli presque partout ajeli sho jeli lukoki bon se mo konti chaque minute ezoleka motema ezotya tukutuku siko ekokisa deuxième jour lobi okokisa troisième jour quatrième jour une semaine tozaka na patience atezwi une semaine po ezape blaki te ezape blaki te ti na kati ya mokonzi mpo na mikai koresone na vandi na kanisi sikoyo nadini mukendi aye la plus intelligence mia te malobi na nadini mukendi tozwa désert alors nadini mukendi a démarré mama na rieta donc na mobali na ye eviki kuli papa na biso marisha Henrietta ki kuli de Jésus mama Charlotte mosala nzambe wana zoloba positif na positif sikoyo nadini mukendi nandimita lobaka positif na positif no asangisaka positif na negatif negatif ya Karine Mokonzi te ya mama Charlotte te ya papa Eviki Kuli te ya Henrietta te negatif azula angwa sikoyo na mikago kanisa lakini luka mboka na lobi mboka sikoyo akosala ndenge na tali mboka ndenge asalaka pe mission mo général surtout soki aza général en tout cas mboka ye moka yebi pourquoi aza général po baloba te ke o mboka revino pape de la Chine non en tout cas kuna ata na lobi te bino moboyebi mais bon mboka revino ye kutu soka monani te aza deja na antibali na kokoloba isaji alobi kaka tala na bali sika fona zwa temps ata 2 mois na kotaka tata 3 mois na okota kaka er moko surtout okomi na makambo moko ya bien naebi te zo epar mboka revino eza ya bien mais comme marie en plus na famille Donald Trump bon
famille Donald Trump. Donald Trump est à Mutarando. Mais bon, il y a un boss milliardaire. Bazapé bata kalime bele kuna. Denge mubali ya mboka livine zali. Donc, en tout cas, kote kuna makabu yate. Président Tony Guérin, ye penza alubango na muno. Alingarando, ay. Te kote kuna, en tout cas, la pièce yo, sans sirsan, pongape na lingarando. Mais si koyo na moma oui. Président Tony Guérin, Batyeye, et Monsieur Bandi, Balobi, l'obélaga 30 minutes. Oko l'obéla la baronne, Oko l'obéla la Fali, Oko l'obéla la Otolingi. En tout cas, Président Tony Guérin, a okoka, sans qu'il y ait tia, a tchanin. Atche bakoni na moto. Te, bandeko, na moma oyu, kozela, emission ego kote na shemokonzi, to na sharetia, na shareta, kikuli, izani tuzo zele, konsel, le 24 juin, ya fere na marti, tozo zela, New Arena, ou à la défense, il y a les grands Mopao, tout y a les kings, Fali Poupa, ou Biozozela, et stade des martyrs, il y a Moukwa Bongo, Monsieur Google, Félix Oazekwa. Bandeko, Awande, Makambo Zali Penza, Bourro, Bon, bandeko. Bosa penza calme, concentré. Surtout bokende kakate, hein? Bokende te, pourtant bozo kende, bozo zwa retard. Na makambo ezoya. De fo bokende te, bo supporte kaka, bo vanda, bo tanga ba livre, bo tanga pe ba livre kale. Na zolo ba livre ote ba tchaba foto. Ba livre, livre normal. Neti petit bombo de la sagesse. Botanga, bosomba. Ya mokwa bongo, Félix Oazekwa. Sokine na bimisi mo sosote po communauté. Hein? Tous a plaidé 5 millions na diaspora o balinga kotanga. Na bana na sobatanga. Mais bon encourager bana. Bake le somba ba livre, ya bana mboka. Batang. Oh. Hein? Bokele utang. Ataba livre ya Papa Ngwanda. Bozo bunda komba. Me bokele tanga ba livre wanati. Ese bele. Bokele somba. Botang. Bongote. Oh. La baronne se mokonze ko demare. Ata le loka na 10 minutes. Ata lobi. Ata lobi yana. Attends dans un mois. Mida Chou, Mida la Taylor et Lenki. Ma fille, Mukobo ya poto to kutana njato betani penza. Ah, wana bino ya antu basi. Pase ngape, ngape, ngape za muta kande na za kabie. Okay. Me soko yelinga na bitumba, oko santir ya ya, libele tika la na mwoko na nga. Paske na kape matata na za mulai ye, na kusote. Na sepe. Na mulai lo kwa nga, poso za pe amu kuse bie nga na nikyo na mulai ya, omona ngo. Ato za mulai no sa tu da tali mutole tika nga muno na ape matata na bitumba. Tuko kunda bravo be makolo puse ka epoto oye ko luka nga to mundi kitoko. Toko kunda kitoko nga mwa mwa sa tanga mkongo na sete toko beta a kitoko.
Joko beta na oto yoke leng. Na mama to. Beta na peana matelio na beze yo. Na matelio peana bitumba. Pe na beti na beti o lembi na benzo na fibio mabele na sena na no vandio. Ne na matelio na onika yo na fibio na mabele. Kona la chute na tobe esprit na yo. Mama e, tobi misha unka. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengiakumba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengiakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ni saute donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internet de www.elengiakumba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengiakumba. Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bafa nyoso ya Elengiakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un peu comme ça. Je suis un peu comme ça. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ni saute donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengiakumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bafa nyoso ya Elengiakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis Elengiakumba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ni saute donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.